Ouais, Guillet Sisa de Paris. Tomoni yo awa, eloko nini osala? Bon, ouais, veut dire que toye na matanga, toyolela na baye bazolela, toya vraiment mpona toyebi sango eza biso monde entier, toko perdre artiste na biso ya monene nkombo Chico Pululu. Corps ebima elobi lelo soki eza enterrement, yango toza vraiment mpasi na motema, mais Nzambe moto apesaka, Nzambe moto ndenge nalobaka ke ikomda kufi me Pululu atikali, po artiste akufaka te, baœuvre nde ezalaka. Olobi artiste akufaka te, œuvre nde etikali. Leçon nini otire na liwa Chico Pululu? Bon, leçon vraiment nazwi makasi ebele na kati oyo mpena mingimingi na retenir eza kaka ke toyebaka kosala bolamu na mokili, comprendre, po kondima kotala Pululu, kotala vrai jour, kotala ya ndenge ajouaka, okondima teke motu baka kokufa. Veut ke eyelakisa biso biso tokokufa, toyebaka ndenge tokotambola na mokili, tosala motu mabe te, toyebaka alobi na biso ndenge nini eza mingi tolobaya na tire. Dernier mot na eza nini? Dernier mot na eza kaka ke, bon, dernier mot mpena te, mpona kokufi te, nalobi kaka ke biso baartiste comédien vraiment tolingana, tozala toujours na bolingo, po eloko elingi bolingo ya te sikaka bakikoni biso wana, tozala ensemble malgré tout. Matanga oyo ekosi biso mingi, mais tozala toujours ensemble.